Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, que vous avez ébélé, le messager de la bonne nouvelle, le pasteur Salomon, Proverbe 30, Didier, Nébabéni Dibotasongo, l'homme qui parle de la part de Dieu, mon palanganisia Samomalamu, pasteur combattant, Moutoua Lobara de la part de Dieu, le messager de la bonne nouvelle, Yeyu Liboson Abino, en direct qui a résidence na à Manchester. En England, ici à Wapi, Nzambe a pesa biso moi place ya kovanda. To komisi Nzambe na bolamu na ye, to komisi Nzambe malgré toza tellement occupé mais tozo bosa na Shabbat te, Saba eza mokolo ya Nzambe. Bible zo pesa biso Jésus priait le sabbat, le samedi, ezaki dimanche te. Bino no sotu bozo kota Nzambe na nga apambola bino, bo salanga plaisir, bo partager kaka, bo partager vidéo oyo. Pour bande de belé balanda pe ba pamoma. Alors na pokwa na lelo to samedi a lelo toujours que nous le bela temo kitoko mo Christo azali mungwa mo Christo ali mwinda esengeli angenga. Chrétien ozali la lumière du monde, tu dois briller, les chrétiens doivent briller. En tout cas pour limbisa tozana été bana ba voisin ba beta ba bale makele le musique. Donc, pour comprendre que tu as la réalité, tu as confiné, mais dans le confinement, tu as eu un système qui a été le confinement. Nous avons un peu de temps. Vous êtes les seuls de la terre, mais si le cerf perd sa saveur, avec quoi la lui rendrait-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous les bois, mais on la met sur les chandeliers et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Alléluia. Ah, la Bible est claire. Et aussi dans la Bible, les chrétiens, tous ali mungwa. Bible le dit, mon Christ ali mungwa. Mungwa epesaka saveur. Mungwa epesaka sai nenge bana ki sa sabalo baka sai sai et pe saka sai na biloko kolia. Alors soki ba pimelio biloko kolia ka mungwa na biloko ezalo ba pimelio elengi pimbo ya biloko kolia. Alors Jésus-Christ a outi na 5 béatitudes atalisi ba to nenge nini banani ba okota lola banani ba okota lola te ba jara ba to na so botangi yango na Matthieu 5 bandana 1 tina 12. Et je parlais sur les 5 béatitudes. Alors, dans les 5 béatitudes, il y a un peu banani temps, il y a banani peu de te. Tant que silisi ayemba la moko alobi bino oyo bozo linga okota lola. Bino oyo bozo zela Yesu aya bozo bino mokolo enlèvement et sengeli boye bake vous allez mungwa ya mokili, mais ce qui mungwa et perdre pimbo nango eza susu na tina te. Et vous servir nanini, babwa kayango libanda. C'est ce qui se passe aujourd'hui. Ma vidéo nini obiso tozo mona e pa ba chrétien, za la ba yembi, ba pasteur, ba tei. Ya nazolo ba vidéo montage te, ya montage yali, mais nazolo be la ba vidéo oyo, ba sex tape oyo tozo mona oyo e bandaki na Moïse mbiye e kitikiti e bandaku na ba delilesi e kitikiti ti lelo ye na ba Moïse mbiye. Est-ce que biloko wana ezo konore Nzambe? Est-ce que biloko wana ezo sala ke bato ba tala biso ke to ba chrétien? Balobi mo Kristo ali mwinda. Mwinda ya mo Kristo esengeli engenga. E awa na se sorry, Koloyo salobi. Awa alobi. Les hommes Zana Chalinette, tu connais moi Bampaka, vous les réseaux poussent à chaque bonne année, vous les réseaux matin, toujours qu'il y a encore un bacoco. Ah,
Nzambe ya pambola moko na moko azolanda biso vraiment tu passer moins 35 minutes à kitoko ya enseignement ya sabbat esika ya Nzambe azolobela biso pe azo rappeler biso ba principe na ye maramozo le kalelo eza sous ce sengote ya komibenga pasteur et sengote ya komibenga mo Christo et sengote po bato ba osala ba ventir ya solo mikolo yo eza kaka ba yembi eza ba sali na Nzambe moyembi motei mobini mosali na Nzambe ba yembi ba pasteur eza ya kimbangiste eza ya wapi tomoni makambo ne makambo haleluya et alobi awa une ville située sur une montagne ne peut être cachée. On n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise enfin devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans le ciel. Ce qui bat Christ, ce qui bat pagan, ce qui bat ta communauté, bat ta quartier, ba moni ba frui ya Saint-Esprit na bomo inaote et tamboli na yo ezo edike ba tote ngana bisa ba to un pasteur ce n'est pas seulement celui qui sait prêcher au pupitre mais un vrai pasteur un vrai moine na Nzambe ba ebake na libanda ya église na communauté vivante nini okolo ba to oza pasteur au fond d'arabis okolo ba to osale la Nzambe au vivara na cop okolo bate koza mwana na Nzambe oyibaka na ba magasin okolo bate koza mwana na Nzambe obimaka na basi batene na omona bana mai ebele na ba Manchester na ba Londres Paris Belgique Canada États-Unis Afrique du Sud na ba Afrique na ba Brazza na Kin ba komisi vraiment ko bimana basi ya ba masa na bango challenge do ba komo mona ngonde to benga challenge papa kalala do pona ye azomona ki poza na danze fo bimaka na basi ya baninga Bible zoloba moto azobimana mwasa muninga azozwa likala moto azotiana motema haleluya do batu bakomi ko sala makambo mabeba omona ngo malamu omona ma mutu ko mutu azaba matanga mazo se comporter on dirait na fête donc batu mususu bazo kele mawa mais ye moko azomi yo kama mate et pourtant mo kilmo mezo talai bien aimé ezala kola ezala pas cité lokola ko bungisa papa to mama na yo Eza na pasite lokola kobungisa mwasi na yo. Bobala na ki mwasi akeyi. Bobala na ki mobali akeyi. Alo mutu abungisi mobali. Mutu abungisi mwasi. Mutu abungisi mama. Abungisi papa. Ifo azala na comportement moko. Batufuba mwona don. Lelande kona yo. Ngande na abwe mama na ngap. Mama abiso akufa. Don sa fete na lelaka mama abiso tide lo. Na akufa depuis janvier. Na azana matanga na ete. Paske na amu Kristo. Mama akeyi akufi dan le sene. Tukuta na lola. Mais dans une attitude moko boye oyo naza ko pesa respect pour na mama na ngai nazo lelayi ndenge moko na mutu akufeli mwasi fo batu ba monona communauté vraiment que non mutu akufeli mwasi alinga basi batu te azo sala babuzo bate azo se respecter ba monona vraiment que ana souci ya mwasi nae ndenge moko na mutu akufeli mobali outo akufelaka mobali siko ba komo na yo na babiloko moko ezanga tina ba mona ka yo déjà na ba na quartier mibali bozo solo ba mona ko déjà na ba mibali musu bozo so mibali a quartier mibali a faya ka communauté ozo la taloko la moi sa ndumba ba to ba lo ba muto moi sur même alinga e mobile nete biango bazo ba mo Christo azali mwinda c'est vrai na ebike pour le moment ba pasteur a solo vraiment bazé belé souté ba to bazo le ka ba raconter ba salade ba to vraiment ba ko toucher mit na ko na linga muta linganga te linga muta inanga Bible lobi hein malamu bato ba ina yo nzamba linga yo so nzamba lingi yo na tina bato tout est bolinganga te bolinga nzamba leka parce que l'en azo te a na zo te a vérité parce que za bato mususu awa so ko kufin de konanga direction li fe le moto libela alors matea o biso to zo ya so to te yo po changer o se comporter bien o na concurrence nanani mutu na mutu ya poto na ndenge ne mutu aleki muninga te bato mususu wa kan so dire ezaki course na Kinshasa to sagine stade veme ba beti sufre pou abani mbango akomi sikoyo na poto azana course na batu mutuka na yo ya yo na mwasi na bano o grifele nani ndaku na yo ya yo na mwasi na o grifele nani bilamba ya yo moko sombi ko laksela nani alors batu oyo babenga ngo ba te esprit ba petit esprit ba te esprit ya mke aye poto azo kan sondire abongi aleki batutu
Et puis, dans mon angon, na bateau, baie poto, na ba 2002, 2003, bateau, baie poto sika. Orosa, loye poto, sima, au sombikar, ko le kangam, na yam taliboso, na ota maman kolo. Nga na leki yon esprit, na leki yon na maîtrise de soi, na leki yon tokokanite, ko le kangam na bilamba, mukolo ko leke na bilamba, ko leke na nyos, me ya leki yon na mataba, leki yon expérience. Et alors, la biseau bateau, yo, tu vois, à Bangouna, à Bamboke, Belé, Allemagne, bah, France, bah, Belgique, bah, Hollande, tu es au succès, England, ah. So, y'a un dossier, non, Gunda, déjà, n'a pas donné un docteur à Maramangunda. So, y'a pas tout, n'a pas de bois qui s'abat, Mikanda, pour n'a docteur à Maramangunda. Donc, expérience, n'a les gars, dans mon avis, so, n'a pas de salabou, le babou, aux hommes, le Bible les autres mo Christo azali mwinda mo Christo azali lokola mungwa metozo mona mungwa eza susute na ba Christo alelo e komi soni makambu bato balobi ba Christo ba sala e komi soni komi se présenter même au pasteur ya moni ngala ninga mutabe nga pasteur te na ninga babe nga le message ponde na ye awa na azala na message nzambe tape singa na préparer ngote na ebaika na koteya 5 minutes avana teya na sambeli na fongoli Bible e bimiselinga verset oyo mbala monde na zo tanga ope ndenge na zo expliquer bino na bomisa ki angote so na lobike na bomisa ki nzambe apininga na zo sa assignment na nga na osi sani na nga ya bakamanga ya université na zo osi sa na osa assignment mais tant on assiste na bi era kote ekoki na yo sa likambo bien aimé mo Christ azali mwinda. Mwinda na yo ekongenga po batu baza pembeni na yo bamo na lumière nga batu nyonso bakutana na ngai na sala kama kamoya na Bible na lobi na parfaite na za na berer me na sala ka li sumo a contre Saint Esprit na za mutu okokute pa na ngai bizaleli pe yo reproche nga po na mutu me batu tu bavanda pembeni nga bakumisa nzambe po ena hypocrite nazam ta vérité na bela mtu vérité et puis nazara na posa batu mais so na comprendre que moto yo na ko comparer na ni soute na yese banda le so moninga ko pesa nga mbotete na bible pe za bo bible bi batu susu ba faux frère to pesa ka bango même mbotete et ça na bible et la cité to kanga na likasa oza zoba oza mtu moko oza maka mo zanga tino oza mtu moko oyok sa batu so mutane ko pesa nga mbotete parce que yo zo bi manga na basi abatu yo musano ko déranger ba couple abatu. Alors, mouta longo li mwa sine na Afrika, mimi ya nyoko mi ya tu, yo nyo geno bo malibala wana. Siko ngayi na milia batu, to pesa ya nombote. Batu wa oloba ngana yo tuza asosia ya batu wa linga abasi ya batu. Hallelujah. Bible lobi mo Christo azali mwinda na moni ser na nga Belejika. Pesi shalom papa, shalom ser na nga Belejika. Rachel, mzamba pambola, bino tu, boza na katia. Na tangi kombo wa Rachel po akome linga. Oya komi na tangi. Ezali banga te ezali okomi na tangi kombo na yo na peso mbote po na oleka live na YouTube na oleka pe live na Facebook nanga ba o bazola na nzambe nanga pamola bino bo partageango donc mo Christo ba koyebo za mo Christo na bizaleli to komi na ete erezima bato baza confiné so ya yi confiné te periode bato batambola ba bolumbu ango me omona ya yemba kan eglise omona za mwasi ya pasteur omona za mukambe za diakonese lokola ete ye fo atambola bolumbu. Ah, yoza mo Christo andeni. Mo Christo olie o zala mwinda batia yo likolo na ngomba po éclairer bato yo moko komi ko boma bato. Na ete boye otikali ndengo wana. Po luka bato ba problème ça va te masumu. Bible lobi vous êtes les sels de la terre. Tozali mungwa ya mokili. Mungwa eyaka na saveur. Mungwa eyaka na pimbo. Me ndenge nini biso ba Kristo. Ndenge nini biso ba pasteur. Ndenge nini biso ba diakre. Ndenge nini biso ba tutote ya kasa malamu. Ba tutoye binzambe. Mungwa ezali susute. Ba matanga. Oko pona o yoko kende. Obo sambe la gane eglise moko. Nde oko kende. Yo anande kona yo. Namoni ndeko na ngai Blaise Zangangu. Shalom alobi shalom ovie shalom mon frère Blaise Zangangu.
matanga yoko pona muta na communauté lokola bosambela kana église moko te azali frère na yote azali sœur na yote muto no bosambela kana sika moko nde Blaise Alobi, si tu as raison, l'homme de Dieu parle de la part de Dieu. Merci, mon frère. Donc, bikaboli. So, mon île, le poteau kabona, et le roi mounen et kaboli batoua makasiza, l'église. L'église a solo et ali, Zosa Moussala Nzambe, a solo et ali, félicitations. Mais l'église est belé à l'okuta, ne kaboli batou. Boton d'agi binonio sotoua wa, ntokala, ntokala. Boke pa, bolonge pa tokala, bisonio sotoua, boke pa, nkosikibota, lelon kosikibota kenda. Batouboni ba koufi ou ba kenegi neglise wana. Batouboni ba zuwa malade. Tant to peksa biso ngana ikanga na peksi bino. Batouana biso zuwa ba paste, ba ba paste te ba simi ba kisi. Soro ke kuno zo pese mbongo a romodir yo. Bino wo komisa gen viva la musika. Bo kei bo landi e belele bo souka wana. Bien aimé. Ko flotaka na tout e vent de doctrinité. Moutou vraiment yo yebi bo yagi poto ko luka loko la yina yo na yebo yagi ko luka matin avion a yo luka. A komane a ba pese mukanda liko ke musalate a lobi a bandi eglise. Le ya bandi eglise mote mane ali yo ke musala po yo yele 1/10. So yo na 1/10 te akomoto nga yo a sale yo mateya. Me ye moka niko salate. Mais si assurance namba na yo ba pesa yo tata oyo mi bengi pasteur yo pe kote ya te yo ko luka musala te un pasteur fois sala bo ke ne pa ba passer ba nigérien bo ba yo sabino akenda église ma akenda sala ba msuba ba akenda église az étudiant un pasteur yo ko luka te nganza ba benga kakaka na vanda kana zela bino bo ilanga bo friend ba dimba nini yango bo sanga ba mate ya bo komi ko régler ba compte na ba ndimi na bino. Hallelujah. Donc il y a auta mikili, auta kina ayo luka wa ayo luka na po shabaninga. Siko assurance namba no eza 000 ba peso mukando sala rate. Mukolo ko bima pension, pension ba reveni na yo, yo ko tsa lelo ko te rejoignin. Na 66 ans en Angleterre, OK pension. Siko ba wana futo nini. Ba futo fombo ngo po ko tsa mbongo te. Bien-aimé, sokinza mabengi yo. Et ça m'a bêté au luka musala moko po sala au luka spécialisation moko sala donc mon biso ndeto abo biso to salaka ba business na biso to zana ba compagnie na biso to zama ngam to salaka ba conteneur tout ata mundimi ayene no friend ta ena dimité na zo compter na salaire nanga d'ailleurs pe sanga respect na sopa na pamba pamba te so il lelo moninga na otamo na bis na otamo na na taxi bien na makolonga mom na lingi na bona nga so makar na zana nga makam na nga mso sala na monite na futa ka ba taxi na futa ka ba assurance ya voiture tout tout na na projet moko bona ina sala na zo save mbongo na zo bomba mbongo na so ki yo zo tambo na car no italio nga so moninga na makolo tika nga la lega na makolo so o mati na bis ezala batu msume mawa ba koma o monite ko mata na bis eza pasi eza mabe na sali photo na monga moko eza na baninga na nga nyoso baza na na nani nanga na wa baza na WhatsApp nanga bomo na kangi photo mo na na kata bis na publie na Facebook mutumo azep sanga ah yoti lelo tambola kana bis comme si ko tambola na mboko ou pa premier ministre agenda na velo na musala ba ministre msu ba na bis sorry kara ba kongole pona bango ko tambola na bis ndia so na yo ka mutumo di ya yanga so isi so ifu atire atina ko tambola na bis te mukolo okufa ba okundo na katia bis wane lokote talala ba kitalaka ba kitio vandaka eza valerne poye ba wana lokote alors sikoyo soko somi mwa car a 500 livres bio ko zwa car a credit ko zwa car a credit ya yomo ko ofuta ko momo na lola yo a danzo ko tamo na makolote e bongo bis mindele yo mona mindele wana te ba tonda na katia ba bis ba chrétien il faut changer nenga omona makamu futo la kisa bonzambe na biso ba video ya buzoba ba mate ya buzoba daende ko nangande tozabo esoko omoni Facebook ba tobele ba beli boma 2020 totie ko sila bana base bele ba longa bilamba bana mibale bele ba longa bilamba ba craquer na poto soko ba craquer au lieu pe ba beta tour na kine bazonga rate ba vandia wa ba craquer po ani po ba envoûter alors yo muto andengwana soko za na Facebook omoni muto andengwa o bloquer ou ko landa ba buzoba nete bamsusu vina emo bima na tongo bamsusu bazoluka musala bamsusu bazoluka ndenge ya ko bongisa vi bamsusu bazoluka ndenge ya ko zalabie ya zoluka ndenge ya okamusa batu
yo na poto bat no suba na poto me yo zo luko kamu sabato. Donc tu as un problème dans ta tête. Et puis qui t'a dit que tu étais le premier ou bien la première? Pour na mutabi ma première football salanie, il faut qu'un examen non. Bah ça la réponse mutabi ma mise ces aranine. Bah organiser le jury et hier vendi bah le bibo ça la défilé bah compter bah point bah bimis bo yo organiser au ben si jury t. Car yo moko na coin na yo zo bibi magre osa la première ou bien osa le premier. Donc tu as un problème. Il faut la délivrance. Bah te belé soit t'as les agissements na bango t'as les comportements na bango bah ça na problème na mutu football la délivrance. Alors, batande ngana pe omone dimanche à quelle église? Mo Christo azali mwinda. Soko zali mo Christo pelia kam pelisa ka mwinda na yo elongola mpole, elongola nini molili pembeni na yo. Elongola buzoba pembeni na yo. Nda place na vandi batu bango ba yebi place onga na vandi na inga buzoba ti. Il faut batu ba comprendre. Na recepe na za na ngampia ka na nane lo côté, na se respecter na kota na kacha buzoba. Batutu ba yebi eza ba pasteur na Kinshasa na Brazza na Porto ba yebi ya messager pour eux 30 ans au Kenya na buzo ba orgazio ndio ndo to vandi boye yo ba noyisa ngo ba larmo ko net mikolo yo ba pesi ba larmo ko boye na beglise ya ba charité tout ba na mai bo sambela na beglise bo landela ba pasteur gouvernement tchev ma 50,000 chaque église ba kozwa 50,000 siko yo za diacre la rwana ba kozwa yo yebite do ba ole ke la yo 50 000 yana mesa gouvernement tchepo na coronavirus et ali ba charité ba nibato ba na mayebele ba bendi yango musupe ba bendi yango na compte na kombo ya communauté ya vanda me bato ba yebite beglise mususu ba bendi ba lar wana bazolia bato ba yebite siko yo ke na église nzoka na liste wana ba kendaka ba kombo na ba bendeli yo 50 000 mutu wana pe mona bendi 50 000 la kimi avani na ye 50 000 ekoyi. La charité l'église tout bazo zo zo ngo siko yo église na bino ba ko zoa pasteur Adama ngo yo po yebino le côté mais comme no ezana kati ke yo za membre église. Alléluia bien-aimé to la ki sa to za mwina bino ba pasteur mongo wana nenge ko ibola sa ke za ba vrai ba sali na nzambe bo zoa mongo wana bo sala eloko mo église ba membre église na bino ba oyo bazana na bino bo simba pe bango ezaba bien. Et ça, tu as 50 millions de dollars à parler. Je suis en train de faire un peu de temps. Car je suis en train de faire un peu de temps. Bien aimé, je suis en train de 50 000. Alléluia. Donc, tu as dit que mon Christ a été mouinda. Mon Christ a mouinda. Changez les alliés. Tu as une concurrence dans mon tout. Tu as une colonie. Tu as une vivre. Tu as une colonie. Mi kolonyo songa na mona ki leki na nga mwasi leki na nga suka mama na biswa kufinga na zaki na za na poto ya kufinga Kinshasa na zola ndande ba oku na mama na moni leki na biswa suka bakanga maki na mama makasi me azotala na mawanyo so ndenge mama na mama ba oku ndaye apre azongi ndako na tika wa mona teke mtu akufeli mwasi mobali na kufi ube mobali akufi mwasi mobali mwasi na kufi bali ba kunda bite bose na nanu. Moi si nanga nalingaki emingi nanga kitana nu simabotia cercle likolo to suka kaka na mawa na pasi ozotala nde cercle zo kenda pre ozongeli vinayo c'est-à-dire mutu na mutu a okufa ye moko a rendre compte na mutu te soki yo zo mi mona neto na concurrence na mutu tu as un problème dans ta tête luka ba passer bazé belenga peut-être olingano ngate problème a te ba délivrer toi na concurrence te. Yo ye poto peut-être ça fait 10 ans ba tousu ça fait 50 ans la na poto. Et ba tousu a somba tout na vie na somba te. Ba to ba Ronaldo ba to ko la ba Rooney. Yo bi ba lar ba zana ba Michael Jackson ba tika combien. Yo so ko zu moi 10,000 livres, moi 10,000 dollars au sali ba vidéo ba to ba mona ko za na mbongo. Au sali vidéo ba to ba mona au tambo na car po zu car ya crédit, to zu car ya ndeni. Donc biloko wana bana na nzambe futo tika ngo so nzamba pambolo eza pona yo ndaku na yo bakiti na yo eza pona yo na bana na yo to bima na biloko wana ko laksa ke yo za danse ba msusu yo bonga ba msusu ba bonga tete za bongo te to bima na biloko wana oyo yo za mwana na nzambe ozo vivre lokwa mupagano o linga ka basi ya batu o linga ka mibala ya batu otonga ka tonga ka o grifaka tu non mu Kristo ali mwinda na bizaleli na yo te ya batu. Nga na période oka toza confiné a na su ba pele belé na Manchester a leki na biso moko za boxeur champion Cédric Wem
Mukomu suna vandi kana ora benga bia pasta limbisa ngavuma. Ah, nazaro comprendre te sko na comprendre bien bien. Na moni nengo travailler pasta na ne sengo, na avuma ne sengo. Soki église zongi, ufungo l'église na roya. Na ne sengo po na moni ovuma na comprendre ovuma ke yo oza vient na biso oza pasteur biso to lingi biso foto soutenir a. Bazé bele babenga yenga. Alléluia. C'est-à-dire bizaleli na yo, musala na yo. Et que la sabbatique a pasteur, et ça m'a été annoté. Et ça m'a été annoté en français très bien, en anglais très bien, mais ça m'a été robiche. Et ça m'a été révélation. Mais vraie prédication, et ça m'a été chère, et ça m'a été pupitre. Vraie prédication, et ça m'a été vie dans la vie, dans la communauté, dans Jésus a été cassé dans la communauté. Jésus a été dans la base de Ndumba, Jésus a été dans la Yanke, Jésus a été dans la base de Ndumba, et ça m'a été passé dans la place de Yanke, et ça m'a été place bana mayo basambe la raté après ça ba on peut mbotete azal rapé na dialogue na bangote est-ce que yo za pasteur andene mon Christ faut impacter et si ka yo zo kende faut même ma lumière et si ka yo zo kende faut même ma bolingo le si ka yo zo kende faut même ma vraie parole ba musu pas au fond la bible wa ayebino côté ya té alingo té mi colonios maibo té té na révélation té azwali kambo si jebo akena ngobo akena omoni netinga nazo bela si mon Christ a ali mwinda na tikali kaka za mwinda na bakisi suke azali mungwa message na biso yango na na okena ngwa ngoyo tokomina 26 minutes banana bandai koloba na tikali na 4 minutes pour nous ça 30 minutes donc nazo bek yo place yo zali banda ko lakisa ba fruit de l'esprit. Fruit de l'esprit za bolingo, fruit de l'esprit za komi kitisa. Même nzamba pamboli yo, obeti bindo, juba la rebele. Zala ka humble, ndeko nanga. Zala humble. Zala humble. Zala bien na bato, zala bien na communauté, se kaka na bato, toko kufa, tomoni, tokundi batu boni na mboko, tokundi batu boni na poto.